Minimum, ekozala minimum topesa makanisi biso nyonso. Voilà ce que j'ai dit. Nafungoli makambo. Voilà. S'il vous plaît, ndenge toli tokota nango, eza quand même liboke ya famille. Biso mo toyebi mama oyo tokoka ces dernier temps. Discussion, ntango tobanda yango, tosenga, tosurveille bino, tokota na bango bacaméra. Eza masolo ya famille na mama mbongo oyede. So ntango tobanda yango, tokanga bacaméra, etobimani te. Okokoma yango ata na kokoma na bakende na totala basolo, kozwa yango te, bilili te, po esunga biso te. Soki tozobandaka débat wana, ndenge mpe koarrêter baimage. Merci. Voilà, tosala d'une pierre deux coups, parce que nga namonaki ntango Diana azobela, je suis fier des artistes, parce que namonaki à la seconde lobisi un montant. Ezala biso possible que je peux dans la famille, on puisse avoir une idée dans la tête ya oyo moko towana yango. Ezali une très bonne chose. Na kosenga ce que la caisse que nous proposons là ezala vraiment répartie, c'est-à-dire que mafa okozala très dynamique, azala accompagné na mpasi po ozala na bango wana, c'est-à-dire que ezali na bamingi kosala même na badessin, ntina batournage nde tosalaka tomatelo bapierre tombale wana. Yango na nde base dispersaka un peu partout na batournage monako wana. Eza mpenza mouvement ezala très rapide. On commence là aujourd'hui même, là eza kota continuité. Donc ti kokoma samedi, on aura avoir une idée. Il y a moins pas de temps, même quand on parle avec la famille, nous avons maintenant pour que voilà. En peu c'est là pour évaluer, pour s'organiser la mise dans la. Moi, je pense que ozala na un montant pour que nango na famille, cela ne pose aucun problème. Mais soki si ya seulement si bacomédien bakozala na biloko oyo bas'assurer nango, nous avons déjà les cercueils, la camionnette ezala biso moko, l'endroit où tokotika ndeko na biso toyebi te, biso moko bacomédien mpe tokoki kozwa yango. Soki tokoki kosala le minimum, soki tokoki kosala le minimum, tosololi yango à huis clos, ndenge papa Omar alobi, tosololi yango à huis clos, la camionnette, libulu, place bakokunda ndeko na biso, ekosala autant pour l'organisation ya baobsèques, ekosala autant, ekopesa biso possibilité. Ntango tokokutana na famille, toyebisi famille boye: biso lokola Diana aza akoma ndeko na biso, tondimi kosomba cercueil, tondimi kozwa libulu esika bakokunda ye, tondimi kolouer mutuka corbillard, esika nini mutuka oyo ekomema ye ntina lilita. Soki babiloko wana biso moko bacomédien tondimi yango, c'est par là que à huis clos tosala nde balobaka kinzonzi, tobimisi oyo tokoki kobimisa pour signifier, parce que ntango bango bakoyoka bongo, il sera aussi motivé, hein? La famille sera motivée parce que ya minene biso nde tozwi. Bango bakotikala kaka peut-être elem su koluka, peut-être elem su elamba, elamba mpe tokoki mpe kondima yango. Donc soutien kaka ya famille pendant le temps ya bamatanga oyo, peut-être la place bakoexposer quoi. Cinquantenaire. Oui, ça c'est vrai. Cinquantenaire. Dans tout ça, je crois que na nyonso nde papa Serge atoloba ebima kaka na huis clos te, tosala débat. Oui. Bandeko, ntango tose ntango tokose prononcer, tokoyeba ke tokangisi autant, parce que tokutana famille samedi déjà, matanga mpona bacomédie tocekango. Awa. Bato wana déjà bakozala na bango mpe eza permanent. Oyo akozala yango lelo apesi, ozala lelo mpe te, lelo mpe aleki apesi. Jeudi, vendredi, même na ntongo mpe bakopesa. Toyebi na tokangisi autant oyo ekopermettre biso libulu, place boye, place boye, banda eza lobi. Donc c'est toaka na journal lobi, eza yango possible. Voilà, toko évolue. Oui, matanga ezali ya mpona biso bacomédien. Oui, awa mpona biso bacomédien, matanga ezali pour des raisons de sécurité. Kobanda lelo. Bandeko, sikoyo ya bacaméra, bokoyede biso.